ndeko oba liambongo ya mwasi o asala ki AVC ayebisaka ngai abi ndeko mwana wana poto otanga komba mwana te pona respect mais ye mutase makambo foto tanga kombo nae soit disant capitaine cap mampe baninga tengwe kokie bref ezanini liboso bandangi na ba rimer mais lelo yo eza sou rimer te parce que médecin déjà essaie de déterminer ngo 6 cm de gonanga koti mwana na nado. Koti na nado. Ah mais oui, grand bord ezani nado. Na comprends. Happy game to lo de la vie. Mais lo moto ka mwaka so moni mwana mobali, alongwe poto aye awa, alongwe France aye awa pa na biso. Donc c'est que aye ko landa balulu. Ayeli mwa si. Atakuta za na bande ko na ye awa. Akoya otala bande konete mais aye soit aye kolanda balulu soit aye kolanda mwasi moko bo alingaki na net mokote kwensi kweo tolombe la vie mais bande ko ya ndeko wana kufa ki batinda kambongo epa nae mais il y a des pensées en bongo pona ndeko wana te sko ban makambo banda kala wana ozalaki wapi te banda kala wana mon cher omoni Mui biato i baranao combien de jours même kolomo ko ezala ya kolo ndako a mais lelo sigo médecin déjà a pesi diagnostic na eke 6 cm o ba percer moana donc moi na yemo ko bande ko lo bango a komisa e moi si na e na butu ba balalaka ce qui alambi na moi na butu ye a ozwa lo boko a tchena libele veut dire tolo de la vie. Kombu kadia masengi ngudi andio mulongi bwa mwanamuko enu ba mulonga ka mutamba puku ba mulonga ku mutamba mabengwa buno mulonga mutamba mabengwa mbundwambi kiloki ye mutu akoma kolala mwana akoma obima sola njoto nae mais loko leza makambo ya biso to hotel ango musika tokokaye penda to bimisango na avante. Nabino tout bateau bon message Colanda Mike son akenet toujours na site Nabino Blingara trop www.tourbelavie.com papi gain bisiko sali bambota trop trésor basse bambota trop dadi maimona bisiko sali bambota trop na pesi bambote na staff nanga vraiment oyo ya raba awa bateau balingara Mike son akenet vraiment na pesi bino bambota trop les lots tout le bakara et loko moko vraiment oyo tungisa biso na kata mutema ezali awa na Maroc ba congolais mutema mabe leki ya tro ndenge bat ba bisinga ngabite ah c'est vrai ba congolais ana maro ba mutema mabe singa na biamba pe batu ba expliquer biso poto yeba soki ba congolais pe baza mutema mabe awa bonjour ndeko ah bonjour ngabite ndenge o se présenter batu bazona na biso ba ba kombo na yo bon vraiment ce que zapo na oye ba kombo ba o ba omone longi ba ebi. Donc partout dans le monde bah oh bah ebinga bah ebi donc ils ont une attitude à l'obéla comboté pour toujours l'obéla monter mama b ils a élo quoi kanda tina kutu ya bakombo ezate l'obinanga ah bah congolais bah linganité monter mama b est-ce que ça sort oui monter mama b ça m'a cassé toujours bah kai beléo et la qui si ben après vient monter mama b donc oh bah tout mingi bah zo l'obéla sorcellerie mais sorcellerie penda ya vis-à-vis et zo monana oh ya vis-à-vis zo monana donc yango to yeto lobela lelo est-ce que yo venons à la preuve que ba congolais baza mité mabé ah mais oui non naza na preuve polikambo eleki lelo ya violo yo ouais le kamuni viol donc biso tout oza ba victime ya ba maltraitance na mboko yo okay. Muto a violé moi na ngamoko na zo lobana bino naza victime ya maltraitance boko yo quand même na mungongo na e eloko na telemela e. Donc, ils ont passé. Bandeko mungongo ya ye mutu ya sa violé. Bokoyo ka mungongo na ye. Bon, toka ki awa pe na raba violé salama ki ba viola ki mwana ya 12 ans. Mais tomoni likambango zo likakara bo izo lika na bité izo sa mabon poani. Ah bandeko so likambo izo sala mandengo na parce que ba congolais to linganité. To za divisé na deux camps. Ba misusu ndeka ke zalaka mutu asali mabe na o basali mabe balelaka.
au mon amuto a sali mabe a olinga a expliqué batuka sali mabe te mais oh basali mabe olo bapenda vérité que basali nga mabe yango sko moni muto a sali mabe zaka ne système nzambe na satana non satana dans batunae nzambe pas dans batunae do wana kuteza likambo olo belate na minute ndenga na zolo baba o baza côté na ngai donc nzamba zwa lokumu ba o pe baza côté kuna e engagé kaka bango sikoyo balobi. Est-ce que tu as la preuve que Moutouana yem t'a violé? Ah, mais oui, non, preuve est zanini. Liboche bandagi n'a pas rimer, mais les loyaux, et ça sous rimer, t'es parce que médecin déjà, et c'est déterminant, 6 cm, et n'a pas de moi, nanado. Côté nanado? Ah, mais oui, grand bord, et zanini, nado. Je comprends. Côté nanado, on est. Soto l'obalikamba, vous êtes caté. 6 cm, médecin déterminé, et ça déjà grand bord. Wana nado. Mais ce qu'on a vu, Ndeko a violé Moutou. Yo, ovana na appartement wana. Oyebi, j'espère que oui, makamoutou wana lika. Ah, mais oui. Makambo nazo loba, ata lelo nenge komi boye, nga nazala ki okura ya makambo yo, dès le début. Ndeko oba liambongo ya mwasi o asala ki AVC, ayebi sakangayi. Abi Ndeko. Moi, je suis un peu plus de temps, je suis un peu respect, mais je suis un peu plus de temps. Soit disant capitaine, cap mampe. Je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps. Mais, le cas où je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps. Mais, le cas où je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps. Mais, vraiment bon maman, tant que maman na souci à moi, ngape a na zolo ba tant que papa na souci à bana toza ba responsable pour lelo so ba sali ngon na mwana ya ngai ngape na osepelate mais ba o ba zo sepela lelo peut-être pour bana bana te yango na ba zo tala po ezan ba mikolo mususu monega za mokolo boye même na ki na tika mwana te a pa za na mwana te donc likamba ngwana a rejoindre ngoka ka bizuela. Donc, biso tozo lo bango tant que ba para masé za longoni ali sou ceci ko zali. Ba violer moi. Yo po bana ko vana. J'espère ko vana ici ka mona moi. Oui, na ebi moi na ana na 2013. Biso tout ko ma wana ndega za la ici ka bokomi fo ba yamba bino. Donc ba yamba biso ana na 2013 to vana na moi. Moi na ana na 2013 a lagi na ba 7 ans. Moi na ana na 2013 a za na 7 ans. Tozo vana na e. Ah, vie ma bise, place aux a, mbota trop vieux. Ba vie peno balaki sa ki père na bango bangwana. Po ma bise na zotanga, bo confondre te, toza ba ma bise, ya benena ma bise à Lagos. Ma bise na biso à Lagos. Ndou le man, don vie, place aux a, lokumu. Po vie, ma bise, azo lala, mupanzi, nga mupanzi, tozu mwana ana, to lali en. Mwana ou ba viole. Mwana ou ba viole. Okay. To lali se na katikati. To considera ke lo kwa mwana ou ya biso. Yanga no moni mabe, ezala kite. E lo kwa esalami lelo, eza manque ya considération. Donde to lo barana français, kombu kadia masengi, ngudi ando moulongi bwa. Ouais, eza français. Eza français, ba nou kwa na dictionnaire, mon cher, ba omo nango. Ozo comprendre, eh? Kombu kadia masengi, ngudi ando moulongi bwa. Mwana mukwe nou ba moulonga ka, mutambwa puku bamulongo bamulonga ku mutambwa mabengwa buno mulonga mutambwa mabengwa ambundwambi kiloki doaneza français mon cher balukango na dictionnaire ba romona ngo eh o ya ota na dictionnaire romona ngo eza français mais yo longwa kuna na na flatona ndene te ngala longwa kuna po eza ka kesho vérité biso lokwa to lo ba vérité o na lo ba même bato na kola na bango ba ebie même na famille na nga soko tuni ba olo bazana longo na chapeau peut-être chapeau mtezo bombelomi même na famille na nga ba ebi ke ah donc David akosa raté mais ce que vérité na ngai ebi misanga neti mutu moko boye na za mabe na famille mais ba comprendre nga na sima ke ah eloko ana loba ke za solo donc nga na longo na parler wana suite ya maltraitance. Donc, tu vas dans la master, moro boy salanga mawa, lelo master na kota mabele. Donc, master na kota mabele, akufa suite ya négligence ya vieuana. Donc, négligence ya kat mampe. Donc, a négliger en négénin. Master wana azobela. Kobela ya azobela, et salake lelo yo,
ye akomi kokene na mwana na hôpital po bino mobo ebi ba système akomi kokene na master na hôpital bon azo me mama sta na hôpital donc toute za lena oyem tazo me men hôpital te donc nega ezala ba système amboko yo oké caritas caritas ba otinda moto akende bon moto a me make na caritas bon azali ndeko pe congolais mais yeza musala na e o ba fouté la kae kende me mama moto na hôpital tout ça mais tant azui ba résultat moto ba taosani aye na ngwe pa na ye responsable tala mutaza e pa na yo ba resita yango mais tito vanda na ndaku biso to tuna vie mais vie yo sko zo me mande ko hôpital azo bela nini a explika biso abi non de ko ninga za bo azo bela te ba lobiga ke ba malaise na binu boya ka na ngona bantela mais ba lobi fali akato ah ya solo bon ça va c'est pas un problème to vanda mais loko nzamba la la raté vérité to bombe yango suka suka e ko bimakaka un jour ngala la muki na tongo ton na la muki na tongo ah bon bandeko mba musubo omona ona zoloba ba o bayebi bayebi ngatumba kuna bando chango mamo yanga moka sala ngo depuis ki chassa don na eko lango libanda te batumba ko to chaka na zolo donc na le na posa tumba ku vie pe loko achaka tumba ku ngala komie pa nae donc tozaka esika moko biso chambre boye boye na ke na beti porte tant na zo beta porte kokoko yesu ko tanga fungoli porte azo pesanga plaquette ya bakisa tuberculose oh yo ki na senga bakisa to eh na ke nda ko senga tumbaku yesu ko abimisi plaquette ko bosani ya bosani bosana ga kanisi ne mutamalade ya epa melakisi mutamalade ki na melakisi na tongo ke no melakisi na tongo ya kobomba na nde bayoka na bango mbale mais ye bazo ki na maladi non maladi lokwa na mona ki sa tuberculose donc c'est que zalait tuberculose siko binu bosana katanda ku ba bombi po boye bate bite ke koi ko ambre pe santé mais oui ba bomba tende ni puisque ya zana besoin mbongo na besoin batute azo garder batunanda ku pourtant bino bozo cha ba mbongo ya zo futa flat po ya dépenser rien donc bino batu bozo futa ba mbongo wana po ye a bénéficier ka sko so bino bokei ezalo ko a perte po na yanga na sko a bomba ki ango eza aussi crime contre l'humanité ozo comprendre ngata on a découvert lo ko ningwana. Donc, il y a un temps à attendre qu'il y ait un habitant, il y a un cité, il y a un tombac. Je suis à déposer un habitant à l'oboko-boué. Donc, ça a été un regret que je rêvais. Maintenant, quand on a parlé, il y a un peu de malades qui ont été en train de se faire. Il y a un habitant qui a été en train de se faire. Ah, il y a un habitant qui a été en train de se faire. Un habitant qui a été en train de se faire pour une minute au talent de quoi j'ai la tuberculose, mais. Il fallait que les gens soient en train de se faire, mais quand ils sont en train de se faire, ils sont en train de se faire, ils sont en train de se faire. Mais si ils sont en train de se faire, ils sont en train de se faire. Mais si ils sont en train de se faire, ils sont en train de se faire. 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 Comme ils sont en train de se faire, ils sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Déplacer dans la centrale, dans la centrale, dans la centrale, dans la centrale. Mais bandeko ya ndeko wana kufaki batinda rambongo e pana e mais il y a des pensants mbongo pona ndeko wana te ko ban makambo banda kala wana uzalaki wapi te banda kala wana mon cher omoni muyibi ato ibara na yo combien de jours mais mukolo moko ezala ya kolo ndako et puis bato bayebi makambo nazo beta pona yebi sape batwa na yebi sape batu ke tale ezalaki bo ezala ebo lokwa batu bachaka ngoka atembe ba tembe tout ça yo ebika ndenge zala ka mutu o asali mabaza la pena batu nae do bakumba ki ngone ti o boe boe me vérité ngone na zoe sabino donc tant onde ko ana pas si tant e makasi ok déjà ba kiswana ndenga bande ko mela yo ebika kiswana sozo melozo li a bien te et ça la poison na kati donc déjà comme ki trop tard na moment o ngana ki ko découvrir déjà que ya la kisa ba kiswana mais tant e salami ndenga wana na butu moko boye to vanda boye na ba 22h taka 22h ezaka ba momango to zali na hiver de kwazo lo bananga te fungola ba fenêtre na comprendre que non de kwazo étouffé na fungola ba fenêtre mais malgré ma lili na respecta ki po na ndeko talaka motazo bunda na pas si vraiment mais na kenna na beteli porte na beleli capement pe capement pe en tout cas yaka tala ndeko vraiment ni neza bien te santé bien te aye wana na ndaku totali ndende kwa zalaki mbamonga na zwi paona bandoe bisayenga bia me
ndeko ndenga za boye malade azobele sengi faza na boîte à miliki penda munene po banda banda obela a miliki kutu amelawate soka meli miliki zaka balé central o ya mike bandeko bino ba o bofandi a boye bilé central ezanini par rapport ya moto azobela tuberculose mais tant on a ebisi bango ndengwa nanga na habite ndeko moni ete oza oza bien te sobo ke hôpital ndima penda ba interné yo po bozo ozo nganda kute tolali na tongo nango baye ko kende hôpital tant ba ke hôpital baye ko zonga na mona e kap ma pa zo mata na boîte à mili ki ani do munene a mati nango na sima ndeko pe aye ko mata tant ndeko ana mati akotika nanda ku boye na tali nga bindeko pwani no tika na hôpital te kuna balobini en tout cas nzamba zo kalikolo ndeko ana chakota mabele mukolo ana ndeko ana alobate azo changaka na basine bwenga bime pourquoi boye hein ye akoti na chambre na ya pourquoi tika na hôpital mais mon cher izaka mutema mabeno po muto alingi mbonga alingi batute ezala skondeni donc yango sku esalami ndengwana na ebisi masa mongo jino esiko zalimbo tatro jino azana kin to ala na bangwawa na ebisi jino nga bia antuka jino nde ezaboye nga na minito na mo ifale na lala na olala te na deplase na nga jino pa abite vya osa makambo abien te to deplase gato deplase to tika masa na ye mongo na ndaku tanga tika na ndaku masa bundani akokite anguluma na bajenu ti na porta ndaku na ye kap mampe abeta porte kokoya nyoso to akwea yango wana to masa na kwea babima bazwaye bakitise pemeni kafe moko eza wana po babenga ambulance ngata nazo ya bwe na tena musika na mona ambulance bat batonge bele bata pembe na biso bata mwindu ah nga binini peut-être eza accident na pusana to na pusani bwe na moni bazoko tsandeko na ambulance et puis yep cap ma pa koti na ambulance po ba kendo hôpital siko mundi bumoka ala ko na bia ande ona bino akufi ah biso siko to ala ki diba kutu gile matete kutu abandiko silike la mundi buana tanga silike li mundi bote nga bite matete za la calme biso tuto ana misu mokote po ndenge za wana ya moni mais to zela bato ba ki hôpital tant ba oye la biso suite nde to oyeba kasi minute ya lemu ke tant ba ba ke bino mo boyebi awa to za na la J3 ti suisi eza loin te tant ba to ba ocho hôpital ba zongi na ba ke chande wana maboko nde to perdant de ko ana nde ngwana ok bon pour la minute ngana tuna sko ba découvrir ndenge ni ke ba violer moi non bon siko ba découvrir ndenge ni ke ba violer moi non ana libosse ba neno na ba rimer déjà moto abimisa vérité à makambwana eza sero oye kap ma palia kana mbongo oye soka li soka sali mabe abomba na toujours na sima bato ete mutu ana zandoki mutu ana boye ko sero ana balia mbongo sala VC na sima nango bima ke sero ana zandoki mais lelo pe mwana ba violé azo bimaka na sima ke ote mwana ana zandoki kuta ebisaka nga boye bon biso misuso to lobaki bon soki peza na ngoki ndoki c'est pas un problème mais médecin a déterminé soki médecin a déterminé que mwana ana za toujours ba déverger été là au moins toye ba keza ki ndoki mutoye lobisa mwana mais lelo siko médecin déjà a pesi diagnostic na eke 6 cm o ba percer mwana donc mwana ye moko bande ko lobango a komisa ye mwa si na ye na butu ba balalaka soki alambi na moyi na butu ye aozwa loboko atye na libele mwana ana azan libele libele bimie na ndako na ndako na ye mwana ana zalae muke mwana ana zalae muke donc ngaso na zo lobango na lobango na souci a tant que parent ce que ko maboye pena ko ampleur boye sala ginde ni ba e bima na miso ba non e komi na ampleur parce que ba mama ba telemaki ba mama eza ba mama nyoso tutia ba mama baza na souci a mwana po ezape na ba mama mususu baza pe contre bazo kotaka mopanzi wana mais mama seza longoni a place ozali po ependa lo baraso ka telemeli likamba ko misango tina suka mama ko misali kambo tina suka ningo so telemaki telemande ngwa mama seza eba ki ngone de mama seza eba ki ngone bika ba mikolo no tanga monaka mwana boy ah abeta mama wabi mwana ba mikolo ba ko mo bimana ah mais
Et ça là que comme bango ba bata ba organise we mika na mboko yo ko simba mwana ya mututé sans que médecin a simba e yango ba kenena ba procédure que il faut médecin et moko et puis tant avant ba kené pas médecin za la ki kita kita donc la police mouta pesa e bango autorisation ba kenango kuna tant ba kenango suite ba pesa ki ba kenango e pa ambassadeur. Ambassadeur yemoko mutafungola ki mukanda wana na misu ya batemwe ya yekolo likambo puisque yale na batu musuba ndeko kota po babi misakete asali angote donc ozo comprendre mais tant babenga bango babite binoboza musika na makambo puisque ta la vérité yango mais lelo vérité c'est bimi bosko to salani de photo lo bango vérité donc vérité ninga ezali photo lo belango siko yo papa. Et ça, bande de mingi bakenda poto, batika ba na bango surtout abasi ah. Que conseil ne kopesa na bango tant que par. Bon, conseil na opesa na bande ko o batika ba na awa to o ya basi to pe mibale. Na sima pe bika. Voilà. Donc conseil eza a dévoler. Bande ko batika ba na awa libanda ya basi to mibale. Vraiment bosala ke fort. Awa place bozali ti awa. Billets à combien? Billets à 20 euros sur le bateau comme awa. Donc ça te que billets au bafou tara kake qui chasse non. Awa kutu baya kaye na tongo a zongi. Mais le moto kamo aka so moni mwana mobali. Alongwe poto aye awa. Alongwe France aye awa et panabiso. Donc c'est que aye ko landa balulu. Aye limo si. Akutu tazana bandeko na aye awa. Akoya otala bande konete mais aye soit aye kolanda balulu soit aye kolanda mwasi moko bo alinga ki na net donc ndenge mo pe bande kwa basi so monde kwa mwasi moko ote na beti tour kote kuna donc se ka yo landa mobali moko koto bakuta nene na net mais ya bande ko na bango to ya bana na bango baya kate donc tango tiki mwana na maboko a mutu ata soko zo tinda mbongo yaka yo moko distance za muke à moins que ça la cause une homme au Canada, mais ça aussi au Canada, il y a qu'à visiter moi na yo ton de kona yo. Ozo comprend biso mikola ta so bobo ki biso likambute mais bana baza bana miketa ba so lelo bana ba komomona. Pona mboko na mukolo na mwana muketo lela ka ndenge moko. Po za mboka pa sino mais ko lela mukolo yo e bika biso ko mole la lokola ba mbisi na sa ma yema misu na nga moye pe no mona ngo pe bi mezate. Mais bandeko conseil na zo pe sabino bino ba o botika bana libanda to bozana souci ya obimisa bana bon eza mabete po ndekonde abisé ko pe sa mutu responsabilité déjà tant muta confier yo cela veut dire azana confiance na yo nga moko na zo lo bana bino na za pe na bana o nga pe na encadraka mama na bango pa zate nga pe na fali na bana wana ya basi pe na zo considérer bango bana ya ngai. Mais na kokai non na ko sala ngote po exagère na ngai te na landa éducation mama so ba pesa ngai éducation mama pesa ngai lobi mwa si ba benga ke mama donc de temps to kola ki na kishasa lelo ba mama ne ba baby si éducation bana po biso temps to kola ki ya quartier pe a ko mono pe na mbe ba betu et pa na bino pe ba lo ba rien non mais lelo ce que comment moi na mutu tango monie na mbe bo pe kisie ake o ebsa mama ne mama na elu lulu ya mo moni ba tu musu ba ko ma otala. Mais éducation est éducation. Vous comprenez? Siko likambo na yo somona ngondenge ni. Eza mutema mabeto za na kinoki koti na kati. Te eza mutema mabena kindoki nonde ko yango na lobe na français. Na lobi mwana muko enu ba mulonga ka mutambwa puku. Ba mulonga ku mutambwa mabengwa. Buno mulonga mutangwa mabengwa. Ah mbundwa mbi kiloki. Hein? Na lobi ngona français bo luka na dictionnaire bo romona bandeko na ngai. Papa a lobi bo luka na dictionnaire. Pesa mbote na ta deux personnes trois personnes. Makambo ya kolobeze bele mais minute ne et trahi biso. Bon mbote ba mbota trop na petit na nga Freddy Atanianda petit soko ma parent en tout cas mbota trop batela mwana mama na biso lubuta kwenu vraiment moi sa petit na nga Freddy qui mezala. Et puis na pesi master na nga Yusuf Falanka bambota tro Kibula Guillaume Mosolo bambota tro master na bino yeyo aza na ekaka bon na bosani pete yangande ko Petronel Maungu na Quebec ate wana yaya et puis Nadine Maungu na France wana ba yaya donc toza famille ata bo jezate mais
éducation quand même ba pesa biso yango tozo landati lelo hein Willy Soba bambota tro Gabi Soba bambota tro en tout cas Annie Boukete mama bana donc talakaka ngayo nazolo ba vérité vérité za o biso to simba la loboko to okufa nango donc bambota tro na batutu et puis mbote na tous les congolais sika bozali ba oyo baza na souci pe mawa ya mwana oyo basale loko. Merci à trop vraiment mingi na luki luki batu na tamu na sima batu merci siko kara yonde mutali boso bimi po pese la maloba oyo donc esalinga plaisir mbote na fiston Saint Jaguar alanga nzembo na Mitch Art Visibility bambote siko zali tonne de best bambote ya trop et siko zali na pesi mbote na mama Janet Itafa mbote na papa Roger Sims boza toujours branché te di mola na nou diamant noir papi gen makambo luki yango tout le la vie toujours impact na idéologie qui toque.